Comme tout à l'heure, j'ai vu un, bah, une interview moko, il y a un jeune qui parle trop à la télé. Au non, s'il pas ça même pas na banc de l'école, c'est le à la troisième primaire, tout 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 tout. Musicien oyo Fally moto atindaka petit wana, nayeba akomi ete soki nani. Et du coup, ntango aloba bongo, or totanga na patron na ye, ye otanga na EP 3, nga otanga na EP 6. Fally, or totanga na patron na ye, ye otanga na EP 3, nga otanga na EP 6. Fally, tokeba 6e, ye aza na une année plus que moi, mais akatanaka na chiki. Mpona nini? Parce que bango banda kodinda, soki badindi, bamatisaka bango likolo ya matolo. Attends 2 minutes, attends 2 minutes, je vais t'expliquer. Bamatisaka likolo ya matolo, batan wana, bamatisaka likolo ya matolo, baozela mbula esila, biso tokende classe. Aujourd'hui, il envoie des gens. C'est Léo afutelaka chambre, c'est Léo asalaka mosala na poto, c'est Léo asalaka échafaudage, c'est Léo atanga te. Nga ere naokende chik, biso ma bato wana okende chik ma ntango oyaki baka yawo, ngai nakei na institut Makelele. Mais je vois bato bango na télévision, c'est Léo atanga te. Mais pourquoi envoyer des gens comme ça? C'est Léonard Loba. Parce que ezalaka te jomo balamuki na ye kaka. Non, eza bango. Ifali kotinda moto. Isaac Mai, yoka na biso eloko moko. Déjà, soki olandi bajo wana, babwakaka bango na baconcert na bango ba VIP. Comprendre? Déjà, soki olandi bango, baswanaka bango na bango, songolo pakala te, membre ya nini, abandi kobima na fille oyo ya chroniqueuse nani kutu boye, tutututu. Bango wana, on connaît babiloko wana, babengaka yango tramotina. Ouais, sikoyo ngai nayaka teke natindaka bato na TV. Moi-même, je viens, nalobi kino eza Fally. Si tu veux te battre avec moi, viens en face, viens en solo, faut pas envoyer des gens. Sikoyo ngai nayaka teke natindaka bato na TV. Moi-même, je viens, nalobi kino eza Fally. Si tu veux te battre avec moi, viens en face, viens en solo, faut pas envoyer des gens. Nayaki awa awa po tobeta na ye concert face à face. Nayaki na moto te nsima na nga à part Dieu na population. Ye ayaki na bato na ye, basali bakasi na bisi concert te. Je suis rentré, nabeti kombe kombe, et puis banda nalalisa générique na bango wana, baya kolobaki no générique na bango ebetaka. Pourquoi envoyer des gens? Selo alalaka na même si na galira awa nde balobaka na Kini Isaac Mayo, oyebi pale wana, banda ti lelo ezali ya Lemba, ti lelo ezali salon banini to ezali. Pourquoi vous oyebi ngai batinda Koko Dilaso aya kolobaki ngai nabwaka ngunda na France na, pardon, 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 nabwaka ngunda na France na nakoselaki régime ya président, ancien président Kabila. Balukaka ngai et puis maman Olive ando Kabila nga mbongo, des trucs comme ça. Ozomona, nalekaka na télévision, so otuni Frank Stema, otuni Popol Mopasula, nalekaki na télévision. Ntango natala émission, nake koleka na télévision, nabiki non, je vais sortir avec Nana e babenga Frank akata émission na mbango. Et les petits là, baotinda wana, je vais le régler. Baobenga na ye, oyebi ke maître moko amataka, pardon, maître moko amataka na podium, ayaka beta likofi. Il était envoyé par qui? Par Fally. Donc ça dit que bablague wana oyo basalaka wana, ngai natambola na kina wa nde basalaki na Emelia, baya basala nanga, je suis près des fous. C'est le scram. Oyebi ke na réalité mpena yo na Fally boza mpena bato bokola ensemble, bozala ensemble. Ndeni ekokoma ntina baniveau oyo nayoki? Déjà, ntango batindi Koko Dilaso aye, oyebi ke président Kabila kokende koya koloba na télévision ke Seleo akosaki bango, batinda ye abwa, balongola émission na mbango na télévision, parce que nayela bo bapropos wana. Pour frapper bato, il faut koyelaka bango face à face boye, bacomprendre que c'est toi. On a des armes, on a des meilleurs pères, on craint personne, on craint l'Éternel, l'État Marmoutou. Mais personnalité, ça s'achète pas. Moi, je viens, oh non, abeti te, basali boye te wana, ça va la musique. Mais quand tu viens, oh, mama leki na écoute, alobaki ki non, c'est le azala liboma. Mama leki wana, mama oyo leki ya mama nanga. Tant tu viens à la télé, banda abotama, nani abota Sele yo, mama na bango akufa, banda abotama aleka kuna bande l'école te, même troisième ayebi te. C'est là où j'ai dit, ça m'écoeure beaucoup. C'est comme matina maman basi banini, le combat musical, je comprends que c'est normal. Yo beti kombe kombe, bango beti ya bango, ya yo simbi ya bango koto esali pe ndenge kosala. Là, je trouve que c'est normal, mais c'est comme beaucoup qui na au-delà ya nini wana. Tango bango bakenda, nga na yaka mpona ndule, bango bayaka mpona bana ya bato. Oyebi ke ça fait combien de temps babaki no bana na nga babaki zengi? Oyebi combien de bamama na mokili bana bana ya bautisi tututu? Oyebi yango? Oyebi mpasi baka nango? Parce que nga bana baa bien, nakoya te no bana nga bazalaka bien te, parce que nayebi mpasi oyo bamama na bamonaka. Mais eux, vient avec des biloko wana. Selo akomi makambo boye na page na ye, abi non, alarme, Sankara, alarme ekufi. Siko na comprendre nga bi moto nde nayebi ayebi okoma te, donc bakomeli ye. Si ayebi bakoma te, nga bi ndenge aza wana, bakomeli ye na page na ye. Siko moto akomeli ye, ye aza koloba ngo na voice ou bien aza koexpliquer, ya koexpliquer boye. Et puis siko Sikoyo banda makambo ya procès wana balobaki alalaka monoko polele, nakomobanga nakomobanga binzinza ya kokota ye. Sikoyo nazoluka nayebaka beske monoko yango nakolala ekomokangama. Et puis ye bastade nyonso na abeta stade te, bastade nyonso ya Wera ya adiembela, ya Ferre adiembela, mais nde nini na abeta eloko na ye moko te. Mwana wana te wana sikoyo bapekisa ye, babi ekoma de trop. Biloko nyonso kobanda koya ya Héritier mpe bapekisa, babi koya te. Sikoyo aye adiembeli ya bato ya Ferre, aye mpe boye voi ya kozika ebima te, elobi nanga ata Anse Lozolo. Sikoyo mwana wana na comprena te makambo na nga to omona alukaka neti saya. Soki abosani kaka na po maposo savon moko te elinga ye, mafuta moko te elinga ye. Alala mpenza bongo. En tout cas mwana naza na kutu mwana na explique bien te. Ye alalaka sikoyo, mais alali monoko polele, suka nanga azopente. Nayebi si yo, nayebi te so ezalaka nyoka pi ngabi oyo guerre kaka Congo beni solo moko, mais ye aza ya kolala, donc azobombarde bino basolo. Je me suis ekutanga na Ferre na Poto, tobenga na ye, tomema ye. Ferre asimbi na nga, nasimbi, tomema ye, tomemi ye bili, tobwaki eti libanda. Sikoyo ekutani na hiver, tozopupola ye, tozopupola ye te ya solo, nazoyebisa, tozopupola ye, tozopupola ye. Donc aza mutu moko, donc etali ye, alalaka monoko polele. Babosanaki plus mikinza, mosala nde kopente na kopente sele, atombolaka mpe te na biso, libumu ekoma vert citron mauve. Sikoyo ntango alamuka, sikoyo eloko ya liboso abandi sikoyo kolia. Ntango akolia sikoyo, so akoti toilette, il faut oyebisa afo kota toilette, eza tobima, tokimaki na baflamme flamme kapa yake esali, tokima tobi oyo aza motu te. Sikoyo naki mokolo nayebaka te so sele oyo basola nie wana esila te na ndimi te. Sinza bato mosusu eza héréditaire, bamosusu eza don, ana don ya sumberi, donc sumba eza na sele yo nga namona mutu ndenge wana te. Nazoyebisa, omoni mwana to basambaki na bisele oyo tokuti alali monoko polele, napesaki foti te. Ngabi aya mwana oyo sele ntango ayibaki vite fait, soki afandaka moke atikalaki alongaki kwa siko mikinza ya tracteur tompan eloko, mais inspiration na mikinza sele gbagba kakola bia tobetaloka mikinza sele yo ya solo gbagba sele yo sola mikinza ndenge osaka bawangila, bawando epola, banyau basangisa na bampuku, bankelele, bayibu. Atika odemba na bastade ya bato, beta mpe stade ya yo moko, kolala monoko polele plus mikinza eza bien te. Obi verbe péter ota présent sele yo pète, il pète, il pète, nous pétons ye. Mwana mabe après afande mpe tazokoma alarme ekufi, sele onaka na moninga na oteke. Ça soit la dernière fois, ça soit la dernière fois. Kanda nayeka ntango azoteka pétrole, naza koleka ye, nasombe mpa mama na mosusu, kanda atika nango yanga ngwa. Tokoli na ye, yaki na sorte to madofolo oyo ezaka triangle, carré, parallèle mpe pipite nyonso na étoile. Mwana moko nayebi te azalaki na raison. Yo ozomona na procès bato bacriminel, eloko eleka ya 20 ans passé ya bimi. Il fallait pas. Batala moto matama ya mwindo, oye matama ebonga moto matama me ya pembe, moto matama ya mwindo abi oberi beri egi te, oberi beri egi jala matama te, jala te normal ye sikoyo matama mo parce que ya vimba sikoyo koto oselo avimbi na se sikoyo asenti mokie, nayebi te so ya nini. Jour so amata pese boye, mutuka mutu ezopese babi oyo ngombe, babi oyo ngombe. Nayebi yaka ofinga, yafinga na babasi, ngai te. Omoni bana oyo, depuis napemisa bango, bango bamwana neti sakaka saka. Tala so na bino azongela bino nyonso. Kozonga te. Batuna ya na banga journaliste nasilisa ya zonga juste, batuna natikanga na fala calme. So bomoni nafandi, botikanga réveille pas le chien qui dort, n'importe quoi. Ouais, en tout cas merci nabwaki son excellence Nicolas Kazadi, son excellence Nicolas Kazadi, en tout cas l'argentier de la République, Pasteur John, te nalingaka ye. Oyabebisa Pasteur John, yo leki. Te, Pasteur John. Moto ezopese. Yo sikoyo ozose référer na mikinza sele yo. Mosiko mikinza eza bi batonga na réponda te. Ntango nalobi na réponda te, natanga mpe masa na nga Déplique Pomba, napesi basalam. Namoni bamo lelo Déplique abenga bi papa ngai ndenge nini, nga kutu yo finganga ebele. Oloba na nga makambo na koya maladi ya ndeke etikala lelo. Mama biso kuta sepela te nga bia te oza na raison. Ah. Mais nga pe na fingi yo te na lobi ndeke période moko tu répondre nga ya olobaki na nga na ah, répondaki te na kipaki nde te. Mais c'est ça la famille na moni peta euh, depuis kabengi nga aza na Paris et puis na ki voix na ye a auto déchaîner. Mwana mboka comme soki kitoko makasi. Te depuis ka c'est un beau gars. Non, depuis c'est un beau gars. Aza vraiment beau gars ya osaka te. Ya edo mo patas. Na pesi ba salam. Ya edo mo patas ba salam nango wana. Mais yo moto osolana na sele. Tuna soki tuna soki mikindi esili. Tuna ye. Après monsieur. Ah, tuna ye. Miniature. Eh, tuna ye yaya. Eh, kokomaka makambo na nga ndenge nde mwana na modèle na beta beta ya comprendre te. Eh, yango moni faki sikola eh, dike manda. Atika kodiembela ba stade ya bato. En tout cas na kopesa félicitation na 5e génération nyonso babeti ba stade. Lelo Fally Ipupa na obenga ye, c'est le mec qui a osé. Fally Ipupa, en tout cas le mec qui a osé parce que tango ya osé, baninga ne pe ba ye. Faire chair de poule, c'est le mec qui a monté de quoi il est capable. Bato bayebaki te ke non nga natanga ti. Nga natangi na nani euh, Roi Baudouin, ah. euh, natangi na George Bush. Ah oui, François Mitterrand alaki ma classe mingi. Euh, après sikoyo Héritier Watanabe, c'est le mec qui a peur de rien. Ouais. Donc c'est un courageux. Yango moni bango nyonso, bango nyonso trois na obenga bango sikoyo ba, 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 ba les premiers. Donc nasangisi bango nyonso ba les premiers. Oyebaka na ba classe, ezalaka na bato moko boye bino nyonso bobi ba les premiers. Sikoyo faut ba virgule moko e, e différencier bino. Sikoyo virgule yango na eye te. Po virgule yango sikoyo tokomozela ba troisième stade na bango ba deuxième ba cinquième. En tout cas faut to féliciter ba jeunes wana. Po quatrième génération ebeta beta lelo na minute oyo relève ekomi assuré. Eloko elakisa ke lelo so ba wera ba JB bato nyonso baza te donc relève eza assuré. Donc en tout cas na pesi ba artiste nyonso mbote et puis voilà nakangi miso tosambeli na pesi mapapa wera mbote seigneur bible mampata oh seigneur bana wera mayele koleka bana Donald Trump seigneur au secours na pesi Amadou Djabi mon boss na pesi ba mbote ah. Mpo na koyebisa jour oyo nabetaka concert oyo bakami les privilégiés basaraza bino mpe bozalaka oyo nabetaka wana oyebaka ke efanzo moto abenga nga na ntongo na 5 heures du matin ya ya qualité artistique kitoko makambo tu nga nalingaka kosala na nga polémique na yo na bango te. Dieu m'attend parler. Fally moto abenga nga na ntongo wana petit na nga hip hop azo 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 récolter bambongo tu tokutaki nango wana. Mais aujourd'hui ntango akomi na succès ngam na bima moto ya polémique or ye asengaka ngango. Asenga bosala polémique? Oui. Ah bon? Oui, Dieu m'attend parler. Bo bosala polémique ndenge nini? Toke kolanda o kuna ti epai ya comment il s'appelle na, na Delvaux kuna epai ya Tamba. Mais kasi oui. Eza amour. Eza amour. Malgré tout ça toka na amour. Mais soki bakotisi ba milimo na bango wana, balingi mutu azala na se. Il faut kotisa ba milimo. Te nga na kotisa milimo te. Nga mandelaka mama na meme. Mama na ngombe. Mais soki kaka na timbeleki non, tu veux jouer le beau, tu veux jouer le mec. Ndelo avie na nga Sam Tshintu Che Guevara. Eh, je vais te chanter. Je te kalashi walai. Nga na ya na eloko te na télévision. Or ba misu balobaka na se wana ekomelaka bato. Balobaka na se ekomelaka bato, puis batindaka bato. Baloba na bato songolo pakala. Les musiciens congolais sont des mythos, sont des hypocrites. Bovanda maboye ye moto asali likambo maningo ndima yango te. Abimi ne kaka ndeke kaka. Akoseli ba petit. Oyo wana ya mabe ozomona. Oyebi bonté oyo, oyebi bon, oyebi bon, bolamu oyo tata azalaka nano na bata wenge. Oyebi bolamu oyo tata azalaka nano na bata wenge. Est-ce que bata wenge bazongiselaka yango? Oyo azalaka bien na JB. Na te na bika est-ce que bata wenge bazongiselaka yango? Ouais ouais, bazongiselaka yango. Ah. Azalaka bon rapport na JB bien que na na nsone ezalaka mwa C'est ça la musique congolaise. Tolingaka te kino tozala lokola bato moko ba turbulent. Mais bango mo bamikomisaka tozala bato bato ba turbulent. Napesi oka exemple, lokole. Oza na ba musiciens pe obebaka na bango te. Ba films lisusu ya ba internet. Baza pe na ba musiciens oyo babebaka na bango. Mais tala bango na bango mikolo oyo na ba podium na bango. Ba filles wana nde bao mata. Mais po yo mata fiti. Nga sikoyo sele yo na rabaisser yo esprit. Po na nini? Ngo obeta 20 mai otiki na Nani? Yo. Mais 20 mai bapekisi biso nyonso te. Yo obetaka te. Soki oyoki kaka moninga atie, yo mpe otie. Mais oyo akotia esu na kotiela ye. Bango nyonso yango komona yango sikoyo tokotia bango loboko na tolo. Donc okomotiela motu nyonso? Motu tout. Mais finalement ozolinga okende na clash na motu tout mpona Te, eza, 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 lokole, eza ambiance ya musique. Pas de dire wana bakangi ye ti. Fifi Sesa abini, akobimisa. Ntango mosusu ye bazo créer kaka pour que Ah, donc ozosala yango na sens ke e booster mpe masolo. Mais te, ezoningisa mokili. Musique eza ndenge, musique eza ya motu moko te, NL. Mais makambo wana ondenge esila te, oyo neti Wapi? omona ba oyo Kasi na ba yango omoni lelo, Ouais. ba musiciens soki bakei poto na orchestre, baoya na ba deux mbati, ba Oh. trois mbati, mpo ya nini? Otiki ndako ofuta kaka 400, 500, bafuti ntango mosusu 200. DGD, je crois. Je crois monsieur Olivier, il m'avait parlé de ça. Asuplia nanga silo, je veux pas que tu parles de ça. Mais namona lisusu via ye na télé. Natindela bango nyonso ba vidéo wana. Namoni lisusu via ye abandi na ngongi balati banzambala, elati survêt, bakisi babi babandi ba conneries na bango wana. Eza dérangement. Et moi, moi je ne peux pas céder. Je ne peux pas céder jusqu'à ma mort. Je ne peux pas céder. Moi, je crains personne. Je crains qu'il l'éternel. Et je crains bakonzi ya mboka, je crains l'État. Et voilà. Surtout dans individu, on doit se respecter. Parce qu'on est des hommes. Tu as des enfants, moi j'ai des enfants. Tu as des couilles, moi j'ai des couilles. Désolé. Non, on va pas parler du couille à la Désolé, désolé, désolé. Mais c'est l'Ostram. Après, maman nyonso, d'où est venue l'idée de rassembler Bawenge? Non, bah, idée wana, bah, idée wana nyonso wana ya rassembler. Olongole. Tout yango à côté. Bon, idée moi il est que what? Eza idée, toza na bato, ba vieux, bato balingaka biso. Nabimi nati commissionnaire. Naye na cop. C'est vrai que nalobaki na télévision, il fallait qu'il directement voir le vieux. Oui, bah, il y a S'il vous plaît, s'il vous plaît. Tozala ma totangi chiki trop, hein. Totangi chiki trop. Mère so aza na palais olanda bia mobali na nga ana teti. Kokende kaka na boyeke te. Naye na cop, c'est vrai que nalekaki directement na télé. Ya mpe mabe te mpo na sauvegarder pourcentage na ngai. Bayeba mpe ke ngai nayaki na cop. Après namoni babilobaloba gauche droite. Todoza wana nazongi epai ya mokolo eloko. Abinanga seli cette fois-ci tovanda moke tokosala yango boye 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 boye. Et voilà. Bao baye batindi bato baye balobi lobi bafingi fingi fingi balingi kutu bakotisa na Ferre na kati mpo kaka bamoni nga na Ferre oyo na Ferre atindi sila apesa poison. Kalo tovanda topesa poison te. Kalo tovanda toyina te kaka lelo toyina tokoyina na nini? Nakendaka Amérique, je suis français, na bana ba français ya ba américain ya ba anglais, voilà. Oyo Nzambe apesanga na vie na nga yango ekokiselami yango. Nayebi koyemba, nayebi kobwaka na bakri osalaka succès ti lelo koleka na bachanson misusu na maison mère. Yango ya nini yango? Il faut kaka ozala su mutu. Nga navandaka na New York, na Bronx, na Paris navandaka na Montparnasse, na Kinshasa navandaka na Lemba, Bandal, Salongo et voilà. Aucun mutu aya ovanda boye à faire perdre nga, à faire taire nga. Si je te respecte, il faut savoir me respecter. Si tu me respectes pas, on va se bouder, on va se talonner, on va se dire, et puis voilà. Bapose question, olobi ouais, Fabregas na Héritier bavandi moko te, mais ndenge nini pour ça il faut comparer Fally na Ferre, comparaka? Mais Ferre un grand chanteur, voix angélique oyo toari nango neti Papa Wemba, ozoyoka oyoka maki non oyo ba wake up nde Papa Wemba ayemba. Aba Ferre nani ayemba bongo? Ntangela ngai nani? Jani Balacoste. Ah, Jani ayembaka, mais niveau Ferre ayembaka, niveau Ferre atravaillera ya pareil te na baartiste congolais, frère. Ah. Ferre okutana la maison mère, yokana bisa yo, yokana bisa yo, yokana bisa yo. Adjani, c'est un très bon chanteur, la cause c'est un très bon chanteur, mais dans moto wana ndenge na ye travaille voix na ye. Ferre, Ferre il a travaillé Carlito, Debaba, il a travaillé beaucoup de Baba Michel Ikolo papa. Eh, moi mbala soki azoyembelo nga soki ayembela nga na litoyo ndenge nzele. Baby, papa, tika. Bosala ba polémique ya makambo mosusu mais ya voix noko wana na voix. Ah, mais musique ezalaka voix te. Musique ezalaka talent te. Ndoli musique ezala nini? Ana voix, ana stratégie, ana communication, ana nini consort. Na minute par rapport à adversaire na ye. Adversaire azalaka te, adversaire nani? Bino bino yokana bisa yo, yokana bisa yo. Te dernier fils, dernier fils. Non, moi je m'en bats les couilles na makambo ba dernier fils wana. Moi je m'en bats les couilles, bino ba polémique boya nango ya ba dernier fils. Héritier so aza dernier fils, a dernier fils ya maison mère. Ferre aza dernier fils ya Wenge. Te nani akoloba, nani alobi? Eza inconscience, boko yebi yango te. Eza inconscience. Oh. Ebongo ya droit na nga na lobi eza inconscience. Bah oui. Ba vieux bakolo Wenge. Ba vieux bakolo Wenge bakosala pe erreur, faut koyebisa bango. Dernier fils ya Wenge musique a BCB 4 fois 4, c'est Ferre Gola. Dernier fils ya Wenge, c'est Héritier Watanabe. Et c'est tout. Nga pe nakoloba pe ki dernier fils, mais moi je m'en bats les couilles na biloko wana dernier fils oni. Moi je suis boss, moi je suis Poutine. Je suis le garant. Ngai kutu non seulement Fally mais na yo pe oza sikoyo prêt na makambo etumba. Te moi jour oyo l'État babaki non tolingi soki bato asalaka émission nini ezala jour oyo moto aya mazwa loboko ne temps il faut nayeba yo yo nde Samson de l'Inde yo nde King Kong eh Jazz tokutana makambo ebele na vie babeta basaki na bango baji bazosala nga na un bon moroteka père abetaka moro tobwaki liboko a na kiti ok. Mais je pense que prochainement na Kisasa euh, c'est le scram kotambola même yo moko te. Nga na même na poto awa natambola na nga moko. Par rapport à erreur euh, aimé à sali. Na poto natambolaka nga moko. Soki osimbi nga nake na ngai pa mbila. Neti maître wana nafunda na mbila. Mais ntango ya lancer likofi rate na zipa ye mpe micro. Mapa lelo Kongola komona neti cigare na champagne aza moto alix ah Kongola koma kolobela cigare na champagne eloko alix cigare na champagne. Voilà, tozwa toki na New York na Trent. Parce que pourquoi ndima Fally te? Pourquoi ndima level ya moninga te? Ye andimaka nani? Ye kuta koma kovanda alobaki non aleki de wendo tina bebe tshana na mboko. Ye te moto abaye musicien. Azali impoli, il faut kozongisa ye abenga yo kana yebisa yo, il faut koyebisa ye ke atina musicien na ye wana abandelaka sur makambo wana, c'est tout. Mpo na mboka oyo bagrand bayali biso mpe toyebi ke bakaluji tutu bayali awa lero namba wana ya ndombolo nga na roi ya koyimbiko bafanatike nde wana bazokosa ye yango omoni lelo vertige ekoti na mboka mpo nini moto bokanisaki te moto bosous-estimaki abeti stade wana à part ndenge Werrason abeti asala plein full à part Werrason Ferre Gola moto asali full wana donc a deuxième na Congo moto aboya yango arte. Boshibe mpe notie wapi? Ba nalobi eh Wera aza number one na bato oyo ya génération na ye. Ferre aza number one na génération na ye. Voilà. D'accord. Pourquoi mêler JB Mpiana, Werrason, JB Mpiana, Koffi Olomide? C'est des grands, il faut les respecter. En plus, nous, bah, journalistes, pourquoi vous ça, bah, JB Mpiana, Werrason, bah, nini? Biso okotisi te. T'as eu moto okotisi te. Natangi kaka kombo. Pourquoi JB te? Parce otangi Wera, yo natangi kombo ya JB. Mais nalobi na génération ya Werrason na number one. Na génération ya Ferre na number one oyo abeti stade plein full loka Werrason. Donc Werrason abeta 100%, Ferre abeta 95 ou 98 ou 97. Kitoko ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concert et clips vidéo. Pour tout.